Yo otanga français, nga natanga français. Comme coalition epesi te, je décide de contacter d'autres acteurs politiques majeurs. Cette série de contacts ekoaboutir na formation d'une nouvelle formation politique qu'on appelle Union Sacrée. Et l'Union Sacrée va porter l'action gouvernementale. Mon frère, il faut à la juriste. L'action gouvernementale est gérée par les membres du gouvernement. Mais Union Sacrée et Coco Telawa pour gérer action gouvernementale. Ce qui veut dire Union Sacrée de Kokamamboka. On ne parlera plus de FCC. Tokolobela Union Sacrée. Mais comme tokolobela Union Sacrée, Union Sacrée kokotela wapi na gouvernement? La bango. À un moment donné, ayebisi bango, le peuple congolais akotikala koexcuse motu moko te. Non, Fatshi, on te comprend parce que bozalaki na coalition te. Bakoloba ke Fatshi, topesaki yo mandat pendant 5 ans, osaleli biso nini? E moto ya mibale bakotuna UDPS, bosali 37 ans ya liki, bozwi pouvoir 5 ans, yango oyo bopesi congolais nini? Bakohypotheke mandat na biso ya 2023. Yango chef de l'État alobi moment yango oyo, comme bapesi passe en or, tikala bwaka bango liba. Alobi nini? Comme cette coalition n'a pas donné ce qu'on attendait, je décide de contacter les autres politiciens. Or soit contacté ba politicien mosusu, Frank Jong akoti na dio, Jomi Ndungala akoti na kati ya deal, Bahati azaki libanda akoti na deal, même Katumbi akoti na deal. Mbemba akomona lobiko yango oyo nakufaki déjà libe moment yango nazonga politique. Tshisekedi yamba ngai. Du fait que bazoya, tokoboya mutu te, mais dans une majorité présidentielle. Boyoka place tozali yango wana, boyoka place yango wana, parce que bato ebele bazoloba non, bokeba na bato wana ntango bazoya. Qu'on ne vous trompe pas, dans une majorité présidentielle, c'est le chef de l'État qui est le maître. Makambo ya cohabitation eza te, coalition eza te. C'est ce que le chef de l'État dit qu'on exécute par le gouvernement. Or na kati ya coalition, le parlement est le roi. Bakodécide quand il fait, bakoloba oyo balingi. Bomoni, baboyaki koya parce que bayebi ke na majorité parlementaire na bango ekovaloir quelque chose. Mais conséquence eza nini? Totie bango libanda. Voilà pourquoi bayebisi Mwilanya, parce que Boshab connaît quand même quelque chose sur la constitution de notre pays. Alobi: c'est toi, tobanda kopesa constitution, ndimaki te. Shadari ayo alobi: c'est toi. Mwilanya alobi: surtout toi, koloba te. Bango na bango bitumba esa nini? Ere bitumba ebandi. Réunion ya liboso bakepa nani, comment il s'appelle, la femme Mabundi, na ndako na ye. Akimi ndako na ye, ake kolala na hôtel du Fleuve. On était informé, yango bakendaki kosala réunion na ndako na ye. Tambo Mwamba akimi epa na ye, aye na Africana Palace. Nous, on était au courant, tolobi toyebi place nyonso motu nyonso azali. Ngoy Kasange akomi na ndako na ye ya Bibwa. Je vous jure, aza ndako ya Bibwa, toyebi déjà. Mais opération toyebi ndako ebandi nanu. Nous sommes en train de voir oyo balobaki tozali. Fatshi alexi bango: c'est moi le chef de l'État. Bolukaki bolakisa muscle, moi je vais vous montrer les muscles. Bakomi mokanda: nous voulons te voir. La coalition nano ekufi te. Na discours na yo tomoni place obomi discours te. Chef de l'État alobi tokokutana na bino na kati ya consultation. Or na consultation, Fatshi très malin, il a souligné na kati ya discours: je vais rencontrer les acteurs politiques majeurs. Alobi parti politique? Alobi parti politique te. Akoyamba mutu moko na moko. Donc PPRD ezalaka nani? O Kabila ale, Kabila ya yaka. O Pius Mwabilu, parti nini yo? Pius Mwabilu yaka. Basololi. Après, tant tokobenga bango nyonso, papa, ere ya kobomba lisusu likambo eza te. Tozobenda motu moko moko, débauchage mpe kosalema, tozondima yango. Tozobenda badepute na ka na biso, boyebake baate à lui seul na bato nyonso oyo azali kogouverne na parti na ye, tokozala na 138 députés, 138 députés. Ngai nakanisaki aaa bazalaki na plateforme ya nani, soka bazali na plateforme moko ya AFDCA. Ntango tosangisi bango nyonso, ça nous fait déjà 138. Ntango bosangisi na 51 ya cash, nous sommes déjà dans les 180 quelques. Ntango toye kozwa, todébauche déjà. Naloba to naloba te, nous avons déjà plus de 80 députés. Au moment où je vous parle, le total fait déjà 250 quelques oyo baza déjà na cas na biso. La majorité que les gens entendent eza déjà epa na biso. Biso tozosala, ça s'appelle formalité politique pour chercher à fuir les deals ya accord KHFCC. Vrai ou faux? Alors politique ya UDPS eza likolo ya bapolitike nyonso. Omibetela maboko d'abord bino. Attends, attends. Si quelqu'un vous dit bosali bopo bo échoué, je vais vous dire pourquoi. Discours ya chef de l'État, le chef de l'État a dit: l'intérêt supérieur de la nation emonani te après 2 ans. Alobi intérêt ya madame la première dame, alobi intérêt ya UDPS. Soki ezalaki mpo na intérêt na ye, akosala discours wana te. Mpo na nini? Famille présidentielle na États-Unis, na Europe, Canada, partout oyo boyebi, na bapays nyonso ya Europe, vous verrez que ezalaki famille, ezalaka famille moko batushaka te, baza na nyonso. Ce n'est pas seulement en Afrique. Famille Tshisekedi, ti mokolo Yesu akoya, bakozala kaka bien mpo bakomi déjà famille présidentielle. Mais intérêt nini Fatshi asaleli discours? Alingi ke intérêt ya peuple congolais esa nini emona. Voilà pourquoi il a dit: tant que le peuple, le souverain primaire oyo apesaki nga mandat, à se retrouver te, je n'en ménagerai jamais aucun effort et nakotala ete elongi moko te na nouvelle adresse nakoya avant na frapper. C'est-à-dire, Fatshi a déjà un discours sur la table. Ntango akozonga après 2 semaines, akoyebisa bino nsima ya bokutani na confession religieuse, nsima ya bokutani na baacteur politique, nsima bokutani na jeunesse congolaise, j'ai décidé ce qui suit: kobanda lelo, parlement oyo ezali majoritaire FCC abu. Bozela discours wana, ce n'est pas loin, dans une semaine. Oyo balandaka ngai, oyo bayebi carte politique na mesa awa, je vous avais dit: dans 2 semaines, nous aurons un nouveau gouvernement. Est ce que bato balandaki nga baza? Pourquoi j'avais dit ça? Tous ces calculs, on l'avait déjà fait. Toyebaki que soki baprêter serment, bakoya te. Soki baye te, ça donne lieu à une querelle politique entre FCC, CACH. Eloko esali gouvernement ezali majorité, eloko epesi majorité ezali coalition. Ntango tosabote coalition, d'office gouvernement tombe. Lokola gouvernement est tombé, la majorité tombe, le tout recommence à zéro. Voilà la naissance de l'Union sacrée. Bobete l'Union sacrée maboko. L'Union sacrée, c'est botali. Est-ce que boza na historique ya Union sacrée quand même? Oui. Boyebi que ce n'est pas la première fois Union sacrée ebotama. E boyebi que Union sacrée ebotama mpo na nini? Ebotama mpe na commune nini? Toza kaka na Limete. Soki okei Lemba, ezaki formalité administrative, mais makambo ebandaka na Limete. Awa tozoloba na bino, moto azopesa nkombo ya Union sacrée azali président, chef de la République. Abandele na UDPS, UDPS eza na Limete. Il y a des signes qui ne trompent pas. Fini FCC, fini Shadary na Kabila. Na mesa ya Cour constitutionnelle, bazali na bosenga misato. Eloko ya liboso, reconnaître Bahati. Botika, nakomi na place ya problème. Bareconnaître Bahati pour que badepute na ye baya epa na biso. Bosenga mibale, koma Kabila akoki kokangama vis-à-vis ya loi portant statut de l'ancien président. Bosenga misato, comment refuser cette majorité artificielle? qui n'a pas son sens d'être, parce que lelo ntango babengani Pius Mwabile, il est venu avec tout oyo bazalaki na ye. Alors koya na ye po akɔta na kati ya action gouvernementale, il faut d'abord coalition esa nini ekufa. Donc kobanda lelo, soki batuni na ndako pourquoi chef na bino abomi coalition te, lobaki coalition esi ekufi, bazali koluka koma koremplace ya. Alors mpona koremplace yango, il faut une consultation, et cette consultation ezali partage ya gâteau te, ezali nde moyen ya koéchapper na violation ya constitution. Wana quand même nabimisi secret oyo bayoki batombola mosapi, baganga baze baze. Est ce que bolingi tokabwana na FCC? Est ce que bolingi bakanga Kabila? Soki bolingi bakanga Kabila, bobetela Cour constitutionnelle maboko. Cour constitutionnelle ya sika weye ezali na trois prérogatives. Boyokaki le Kabili bake kodepose demande na bango, balobi fo oyebisa biso soki chef de l'État violaki constitution ou pas. Pour que Cour constitutionnelle répondre na demande, il faut bazala 9 sur 9. Soki baza moins de 9, ils ne peuvent pas prendre une décision. Maintenant, comme bazaki 9, il fallait les deux ba prêter serment plus la première personne qui a été nommée par le chef de l'État, nde basalaki 3. Mais bango baboyaki baprêter serment te. Kosenga na bango, moye barépondre yango ezalaki te. Awa sikoyo badepose 3 wana, bayebi ke bato oyo baboyaki biso bakuti kuna 3 mosusu oyo bazalaki déjà obédience na biso, ça nous fait 6 sur 9. Est ce que bakorépondre na demande ya PPRD? Ekozala recevable mais non fondé. Ere babwaki yango libanda, opération moko ezobanda. Est ce que motu moko akozala na idée na opération wana? Opération moko a pourquoi opération moko ate ezobanda? Cour constitutionnelle avait freiné le pas parce qu'ayebaki ke moyen bazwa décision à 7 ezalaki te. Maintenant ke bakoki, calcul échangé. Yango omoni Lambert Mende na réunion basalaki epa nani, Janine Mabunda, ayebisi bango: "Ne me dérangez pas, je n'ai pas une idée à vous donner. Tout ce que j'avais à donner, napesaki bino, nayebisaki bino, il y a un temps pour toutes choses. Comme boboyaki koyoka ngai, ne vous attendez pas une réussite quelconque. Baréunion nyonso tozosala eza formalité, pouvoir eza na ngambo mo." Balobi na ye makila egangi, balobi na Boshab makila egangi, bazali bakasaïens. Bango mpe balobi: "Ce n'est plus question ya kasaïen, nous avons mal géré, le peuple congolais ne peut pas nous donner confiance. Refuge na biso ezalaki coalition, awa coalition ekufi, tokokende wa." Yango na ye kosenga bino bo semaine oyo biso tozali bana UDPS nyonso baza botomona loboko, ganga baze Fatshi be, Fatshi be. Oyamba message oyo na esengi. Kobanda lelo, ndeko na ngai, avenir na biso eza na maboko na biso. Soki botiki o Fatshi adécider e bango balobi boye eza makambo ya politike, papa na ngai, tokokufa lokola Genève. Genève, soki totombolaka mosapi te, so tofongolaka misu te, nde Fayulu lelo akolonize mboka oyo na Basénégalais. Mais parce que toboyaka, lelo ye wana akomi kozela bapneus. Si vous voulez que Kabila kangama, si vous voulez que FCC kende libanda, semaine au chef de l'État apesi biso nzela, après consultation na ye akozwa décision. Décision na ye ekozala accepté par FCC te. D'ailleurs, na consultation bakoya te. Maintenant, qu'est ce que nous, nous devons faire? Base bamonte vidéo, vidéo wana batie chef de l'État. Moi, je vous dis tout ce qui se prépare na nkuku. Basali vidéo, batie président chef de l'État fandi na kiti, Kabila fandi. Eza vidéo, montage te, nani photo te. Basali vidéo, bamonte chef de l'État fandi, Kabila fandi, chef de l'État azosigner document. Ere basisi kosigner document, balobi na ye mai nyonso biso tolobi awa, est ce que okosalela yango kaka ndenge tolobi? Chef de l'État alobi iyo. Après balobi: kobanda lelo, yeba ke armée. Justice, finance okokipe te. Est ce qu'ondimi? Alobi iyo. Balobi kobanda lelo tosali yo président. Video ebimi, extrait. Biso tolobi bomonta deja bavideo ebele. Oyo ya suka tokobwaka yango lokola moto abwaka libele ya mama na. Mais qu'est ce qu'on va faire? Montage na bango ya liboso, baya kotumba permanence ya UDPS. Oyoka message, baya kotumba nani ya palais ya nani, permanence ya UDPS. Moto azali na plan ya kotumba permanence, Kadima, président ya Ligue des Jeunes. Moto azali kosekonde ye, moto azalaki chef na bango awa, soki Gracias Deo, soki oyo ya 6e rue, ye nde aza na ye na cope. Troisième personne oyo batindiki sikoyo na plan na bango na maboko ya un type là, bourgmestre ya Kalamu, wabwataka boye. Donc ya de Kadima, oyo ya Ligue des Jeunes, oyo ya nani, baza na plan. Bango misato bazolala na hotel oyo ezali na Pongabi. Quand vous allez koto ekole Kantu, hotel oyo eza na ngambu nde place bazosala baplan na bango butu butu. Maintenant, comme image déjà ekomeli biso, je vous dis d'être prêt. Est ce que boza prêt? Est ce que boza prêt? Bato moko ya UDPS bakei komonte plan kuna. Ndeko na ngai, moment oyo biso tozali, est ce que eza moment ya UDPS eza divise? Ata ozwi mosala nanu te, ata banome yo nanu te, est ce que eza moment ya korevendiquer na permanence? Mais un groupe d'individu bakote réunion oyo te, il faut balongola bapole. Est ce que yo mpo okota, bapolisier baboyeka yo? Nous avons des structures ya UDPS. Parlementaire debout mpe aza structure, ezali informel mais eza structure. Mais bato moko ya UDPS, moi tel que je vous parle, président Kabund afuta ngai te, président Kabuya apesa ngai mbongo te, je ne suis pas leur avocat. Mais mabe na malamu na bango, motu parfois azalaka te. Bato moko bakei kosala réunion au moment où Tshisekedi Félix, président chef de l'État, azali kos'appuyer sur son parti politique pour que parti na bato bakoya nsima na ye tolonga bitumba. Bango bakei kuna babanda bitumba na présidence ya parti. Dis-moi, ntango biso tokozala divise, est ce que tokolonga? Nasengi bino boye, makambo ya parti, balobaka na français, le linge sale se lave en famille. Tokɔta nanu na ndako, tokorige badifférence na biso, totika makambo na biso interne, tolonga nanu bitumba libanda. Bitumba chef abandi ezali pour que bacombattant bazwa misala. Tant que toza na FCC, okozela lelo ti lobi okozwa mosala. Gouvernement, bakozwaka bato na bango. Majorité na parlement, bakozwa bato na bango. Na nomination ya ba DG, bakozwa ba DG ebele, yo okozwa mosala mokolo. Maintenant chef aza na besoin tobengana bango oyo bakoya. Bayebi ke bazwi pouvoir par alliance, bakotia tembe mingi te na chef de l'État. À ce moment là, yo na ngai tokozala ba ayant droit. Mais au lieu totingama na guerre wana, bazwa kodivise biso. Est ce que bokondima division wana? Tokolakanga base camp politique aboyi peuple. Ntango Mwamba aponi camp politique, aboyi peuple. Oyo la fille Mabulu aponi camp politique, aboyi peuple. Comme bobosani ke ngai mpe naza na camp politique, lelo bokoyoka nini? Tokɔta na palais du peuple, hymne national ebeti, hymne ya parti kombo nango ezaka vi victoire. Ake France. UDPS viva! Soki omoni na kati ya bareunion ya lolenge wana oyo le mandefu de Kingakati abengisi bato na ye, baabsence ekomi ebele, comprendre les gens, masolo ekomi ndenge mosusu oyo tozali kosala. Nazoyebisa yo, nasengi bino, président. Azozonga consultation oyo Fatshi abengi esi esalamaki deja kala. Oyo ezali formalité. Avant tokoma samedi, bokoyoka deja communiqué de la présidence numéro 10 par 6 par Félix Tshilo. Flash, flash, urgence, communiqué de la présidence. Si la constitution, si ce qui s'est passé à l'issue de l'Assemblée nationale, non respect au chef de... Voilà la décision que la présidence vient de prendre. On suspend tout et on va arrêter Ilonga Ilonga Malime. Oh, aza koko, aza mokolo, nana biso aza mokolo, simba ye na poto, meme oza na 80 combien, justice ezozwa ye. Tuna Jamal, je suis ou non? Je suis ou non? Je n'ai jamais volé. Président, ayez pitié de moi. Pitié de moi, président, libère-moi. Je suis innocent. Balobi te, innocente na yo kende kuna. Pesa biso ndako ya préfabriqué. Kamer, eloko na ye Fatshi bazoloba nini bato ya UNC oyo toza na kati ya réunion? Kabila azosenga nini? Alobi bato na ye baoyo bakoti, bakoteli bango batelefone, baoyo bakei nakenda kati ere moko. Balobi nini? Baoyo batikali balobi: toyebisaki bino nini? Bokolapa, bokolia makofi. Aa na kanda na bino, bato bataliri Kabila eza FCC. Maintenant frappe, oyoki discours ya Fatshi, alobi na 2 ans tosali banyama, balakisi baposo na bango, bakanisaki bazali bameme, soka nde baza balion. Donc lelo na comprendre ke bato nazalaki na bango pembeni balingi na bango changement te. Cette fois-ci, lokola garant de bon fonctionnement, siba motema to azokangama. Makambo ezali ya boye: soki omoni na kati ya UDPS na moma oyo moto azoya o ngai CDP, o ngai songoli pakati, baza bate, baza baescroc, bolie mbongo ya FCC. Eske natuni bino, biso na UDPS toza na posa congrès komata? Nazoka bino te, natuni bino, toza na posa conclave? Kombata azozela mosala, bakanga Kabila, bakanga bato nyonso FCC, bakende bisika bika. Me ndenge nini bozobengisa distraction au moment oke makambo ekomi déjà ya kotelema? Bolingi bodistraire peuple congolais, boza bando. Biso tokolanda bino te. Moto akoyela distraction wana aza ndoki. Et d'ailleurs, Fatshi oyo apesaki bino baposte mbala ya liboso wana, cette fois-ci borate, okozala zéro. Fatshi bakoloba boye avant apesa ministère na UDPS allié: yaka awa, vote te, yaka awa, signature awa, signature ekouta epa Kabund. Yo oyokanaka na ye te, okotyola. Wana Kabund alobi te, babor nalokaka eyaka te, salene Ogise Kabu esimba motema to Ogise bazotala, alobi te CG na ngai, CG na ngai, alobi te ozokozela, okolapa. Eloko ezosala bango motema longonya, bazolinga batya distraire, batourne opinion nationale et internationale. Actualité makasi eza contre FCC. Ndenge nini bino bomemi débat na kati ya UDPS? Bolandi yango te, bolandi yango te. Ozala kimia, papa wakwenda wana, papa wana, papa wana. Alandi nyonso kaya. Wakwenda kwenda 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 kufu. Ata titre. Soki baza mibali bayawa, soki baza mibali basala nini? Boza bato distraction wana wana posa tozala soude, tosoutenir chef de l'État. Normalement toboyi distraction, toboyi di toboyi nini? Moto akanga na zamba mai sacré. À bon entendeur.